Oyo babengaka mundimi ubie chrétien azali nani? Nzambe na biso mbote ya kafu ya lokumu bisika nyonso bazwami bango 26 bayeba tero bana bango bazoyamba bango na kombo tata mwana pe molimo solo na kombo tata mwana pe molimo solo na Kongo tata mwana primo santo kotanga absence na te o Nzambe yo zali motema boboto yokela ngai mawa yo zali motema mawa longola ngai masumu na ngai sokola ngai penza mobimba mabe na ngai
elongwa. Komisa ngai motema pembe, masumu na ngai esila, solo nandimite nasali mabe, nazali kokanisa masumu na ngai tango nyonso, nasali masumu epai na yo kaka, epai na yo moko, namemi ngambo na misu na yo, makambo yo olobaka elakisaka te, ozali bosembo. Tango nyonso okokata makambo na ndenge olingaka. Ngai nabotama moto ya mabe, banda na libumu ya mama na ngai nazali na masumu. Kasi yo olingaka makambo ya solo, ezali na mitema ya bato. Ata nazali na molili, opesaka ngai mayele. Longola ngai masumu, nakoma peto. Sokola ngai, nakoma motema pembe penza. Yo moto obukaki ngai mikuwa. Salate nayeba lisusu na esengo. Nabimela yo esika moko na batu na yo. Kotala masumu oyo nasali te, longola mabe na ngai nyonso. O Nzambe, pesa ngai motema ya peto. Bongisa ngai nakoma moto ya sika. Obengana ngai na misu na yo te, kopimela ngai molimo na yo te ya bosantu. Na kombo ya tata mwana pembe mosantu. Na kombo ya tata mwana pembe mosantu. Nzambe wa biso, Nzambe wa biso, Nzambe wa biso. Lelo ezali mokolo monene na bokonzi na yo, likolo ezali ya kofongwama. Lelo ezali mokolo yo sepelaki, eteni ya ndoto, ndambo eteni ya ndoto na yo ekitaki na se lelo, na kombo ya papa Simo King, yo ndo olingaki. Lelo ezali mokolo yo nzoto na yo sepelaki ezonga na mboka na yo. Olobaki na biso, omemeli biso kimpwanza, omemeli biso bomengo. Yango to saisir opportunité oyo, likolo eza ya kofongwama, yo ozali kopesa grâce na balingami na yo. Yango to saisir opportunité oyo papa, mpoto ya kolela epai na yo, tobondela yo yoka biso mawa. Bamba te mokolo mwana bobotamaka baboti nyonso bazalaka na esengo. Zongisa makanisi nsima esengo papa kisolokela azalaki nango lelo ntango abotaki papa Simo. Papa ya nyonso bakotaki na ndako bazalaki servi. Yango toye lelo papa. Me toye liboso na ona esengo te. Tokoki te tobenga mabana na yo. Pamba te tobebisi. Tobebisi. Nzambe wa biso, yoka biso mawa. Tango salaki mutu, papa Adam na mama Eve, tan nyonso bazwaki na jardin d'Eden bayebaki nini te lisumu. Kasi tango yo yaki, olobi nzete obosimba te ezali mabe. O ezali mabe. Yo ndo oyebaki tina nini lisumu, olakisi mutu ke o ezali lisumu. Nzambe ozali souverain.
ndenge tolandi na Matei. Papa, na ntango ya nkolo Yesu azalaki humilie, babaki ye bolumbu, mais na sima humiliation na ye, sacrifice na ye ezalaki po moto azonga en communication na yo Nzambe. Po depuis jardin d'Eden moto azwaki etumbu, mais tala nzela likambo yango eyelaki na humiliation nkolo Yesu atikalaki bolumbu. Kasi ntango batikaki ye bolumbu, bato basekaki, babaki ye nekulusu. Ezalaki prévu batya nzoto ya nkolo Yesu esika babotyaka bamiyibi. Kasi bana na oyo ya bilembo bayaki banegocie corps ya nkolo Yesu, bopesa biso ata nzoto tokunda yango. Bazwaki nzoto atata na bango na bolingo batya yango esika ekokaki. Na sima mikolo misatu nkolo Yesu asekwaki. Lelo nkolo Yesu bato nyonso bazali kosambela nkolo Yesu. Metala modelo oyo azalaki humilie. Papa, bakendaki même plus loin. Bazwe elamba ya nkolo Yesu babeteli yango zeke. Tala roi na bino nde tosali ye. Lelo papa, biso bakimbangiste, bano yo bokoli, otangisi classe, osakrifie vie na mobimba pote ya biso. Papa, lelo tolongoli yo papa Simon Mbango bilamba. À travers papa Sami, papa toyebi kozali na kanda. Yoka biso mawa papa. Ndenge bato kala babetelaki elamba ya nkolo Yesu zeke. Lelo biso pe tobeteli papa zeke. Kimbangisa mibale misatu bavandi po babeta lisolo à la personne na bino. To commenter papa. Bano bamonaki nzoto ya papa Noé banakamelaki mabe. Satan amoni kazali suku na eloko te. Alingi abebisa biso nyonso nzela moko. Tokwei na se ya makolo na yo papa. Limbisa biso. Tomoni yo. Tokomante. Tosali nyonso oyo tokokaki kosala. Kozula biso kanda makasi te papa. Tozali kaka bana. Tango mokili etelengani bazali kozela yo papa oloba liloba po mokili ezwa kimia. Papa, biso toza na compétence ya kojuge te, toza na compétence ya kokondane te. Nyonso bino bokosalaka ezalaka na signification spirituelle. Ndongo olobaki na biso lobi na mokolo ayenga. Na eloko ya kopola Nzambe akobimisa eloko ya kitoko. Papa limbisa biso. Soki botika bokonza likolo ezalaki koboya kobikisa mutu. Soki papa lelo tolandi video ya papa Sami. Papa Sami asengi biso bolimbisi. Biso banani po papa senga biso bolimbisi. Biso tobotami na lisumu. Lisumu ezali quotidien na biso. Papa bolimbisa biso. Bokoyo kosenga biso bolimbisi te. Et papa Sami ake plus loin. Alobi a se retirer na battribution nyonso ya ye ki bonzambe papa. Soki bobandi ko se retirer to olela supa ya nani. Papa, soki botiki biso Satana koseka biso. Na kondima na biso toyebi bozali banzambe na biso papa. Bolobi bilo nyonso bozali eloko moko. Soki papa Sami a se retirer, donc papa Christophe a se retirer, papa Charles a se retirer, papa pour mutu akende wapi. Boye ko la mutu mawa Nzambe. Boyo ke la mutu mawa. Limbisa biso papa. Limbisa biso papa. Kanisa sacrifice na bino na mokili ko bikisa mutu. Tozali na droit te ya ko juger to condamner. Biso tokolanda bino aveuglement. Papa limbisa biso. Limbisa biso papa. Soki tokolaka mela mabe biso nyonso soki tobebisa. Bénéfice na yo nini papa? 30 ans de prison. 120 coups de fouet par jour. Papa banzoto na bino nyonso ekoma na protocole ya mbomakisi mpona biso bato.
Papa soki kozeli Satana afukamela bino, Satana afukamela bino te. Satana yebi Papa Simon Kimbangu te. Tango benganaki na likolo atikala komona Papa Simon Kimbangu te. Papa otosa bino te. Bozwa kanda te bobebisa biso mpona Satana Papa. Bolimbisa biso. Boyoka biso mawa. Biso bilenge tolobi non. Bokoki kose retire te. Po toyebi te quand est-ce que limita acte komaka lisumu toyebi te. Biso twana droit kosangela bino lisumu te Papa. Bolimbisa biso. Bolimbisa biso. Décision wana Papa biso bana bino tolobi non. Non Papa non. Bo se retire te. Boyoka biso mawa Papa. Ok tolozayaki nango Papa. Soki tolobi moko to mibale kokani te. Olimbisa biso mpamba te esengeli ezala bomwangu. Toyebi na biso kosenga te. Kasi moko ekokani Papa okanisela biso. Oyo ezangi obakisela biso na mpe bolingo na bino na kombo ya Tata Mwana mpe na kombo ya Tata Mwana mpe Molimo Mosantu. O Nzambe, kofanda nye te, kokanga maboko te, kotikala baba te. Tala banguna na yo batomboki, bato oyo bayinaka yo bazali kotombola mapeka, basaleli bato na yo likita, bazali kokanela bato oyo batelaka lokola liki, bazali koloba tolongola bango na kati ya bikolo po kombo ya Papa Simon Kimbangu etangama lisusu te. Bayokani bango nyonso po babundisa yo Nzambe, pamba te bazali koloba tokabola mabele ya Nzambe. Nzambe na ngai, balola bango lokola matiti na kati ya mopepe, bimela bango lokola moto oyo ezikisaka zamba pe mataka na bangomba. Landa bango na mopepe na yo ya mbula, lengisa bango na mopepe na yo ya makasi. Yawe, sala ete bakufa soni bango bayeba nguya na yo, bayoka soni pe somo ya libela, po bayeba te yo moko moto ozali Yawe, Nzambe se moko ya likolo, mokonzi ya mokili mobimba, okombo ya Tata Mwana mpe Molimo Mosantu. Tata kwange tulubanga, tutunene bize tobanga, mungekaza kumutuwila, atena kweto nyaka etinuluko. Tata kwange Nzambe
kiki kia le 6 avril bonso wili kito dilo mukunga. Tata Nzambi mutomsa beto bantu nsatu za kumfila kutwena. Mwana ku Yesu Kristo mpasivo malawa wana menda betela. Mfumo wetu Yesu Kristo ngeye bwazula vulu za muntu watangu dalfolo ansoni yiwa kumavana nti kumuzie mivi. Ndu musimu bawa tumakusevila kanzi kwa vutu ya musiko. Kadi ngeye wasoda fanga kaka mana na wiza na yesedi yako. Kadi muntu kafuete vutu kwa kala jaka mnanti meno. Momo maungo nsono mafanga momo kumata beto pambi. Tutomeni doza yavo ngezo ndi vutu la beto pahantu to kala yako fakimusko kukala nga kumusiba nlongo. Mumvutu kako kuzulu wasunga makala yako balongo kibako. Wabafila benda munza ya mvimba yekitila papaka nusemi nkuikizi. Mwanda vele la siwa kunumuka yesika kala yeno kanzi kalukunza yako. Mpova zenu momokanda moto mwina angazo. Mulumu tikele 6 avril. Tata Nzambi, mfumo tu Yesu Kristo yenge tata mwanda vele la. Tuze yedio voto na bavila vana meso meno. Kadi tuvanga nga malembolo zolanga, tufuisa nga bisadi bieno nsoni, tufuisa nga malakanikina. Tufuka mene vana malu meno mpasto mona lemvu eno. Tutonene mbizeto, kadenza ya mvimba, niku mpasto atezaza yange keti unani. Utuvisi saka dibetu ezai wakimwana kaka mkumake mbizeto. Bivuku bitu sakidi, lufua, bimbevo, zimvita, nsatu ye mampila mvila diaka. Beto katunetindu jankakako, ngeye kaka iswa muniketo. Lututani na kalitukondolo wankaka lenda kala kimpovela kieto valwena. Lutusundi sa mvita zinetu papanza. Sima dilukieto, mfumu kutali masumu metoko. Kade tuzedi vongi mfumo te Yesu Kristo duwafila vananti mpasivo beto tuabikwa bana panzami. Tulombele luvupa mumunza ya mvimba. Afrika, Europe, Amerika, Asia, ye Oceani. Ngebu wapu vadiovu. Kavasala tadi vanatandwa tadi yaniko yedilembi kuungulua. Tumuene ndambu za nkaka munza. Zakinu kaka muna wisa kia bantu bankaka. Muna luvupa mu. Yambula wabasoti la kimbovela mkubati atisa. Kadi tumuene vwe menga mabantu. Maidi kidikala sezinga vana meso makumuku majekisoji la ntu wadisi. Jode nenda mpasi beni yeda kiadimpe. Kadi buba kutunuani sa. Beto ye beto tutakuna vonda sani. Turulombele la tukatulila mumaunso no. Mpasivo luisa munza ya mvimba. Mpasivo makanda yezindinga mawiza na. Imomo tuzi yekola kwa beno banlongo. Munakumbwa se. Mwana mwanda vile. Nzambi zengia kanu. Tuna watu wansiona. Nyonodina kaike koka. Nzambi zovya sukari. Mwiza kekwiza obaza. Wanyona we na yopasi. Munawa ukadidila. Okuyanda langa. Kabe. Onzambi zodiaciona. Oyanda langa mosibana bena. Ungwara isu ya tololwa. Kantiwa kumbula kayo. Kana kowa kubekangwa. Kasinzambike kangwako. Kaninzambi waseloka. Wayeto watuwa. Nakombo ya tata yango na pe ya molimo mosantu nzambe na biso totondi yo na mokolo oyo ya le 2 avril 2020 oyo opesi biso kado papa
totondi yo pamba topesi biso occasion po ete toyakolela epai na yo. Totondi yo pamba tolakisi bolingo na yo monene epai ya bana ya bato. Totondi yo pamba te opesi biso pema mpe bomoi. Totondi yo pamba te olakisi na mokili ete ozali nzambe mpe okotikala kaka nzambe papa. Oyoki kolela ya bana na yo na bisika o papa. Oyoki kosenga na bango papa na mawa na yo kaka. Tosengi ete oyo nyonso toleleli ya papa yo ozwi, yo olimbisi biso, yo opesi biso nguya ya sika po ete tokoka kolonga. Bitumba ezali ya makasi papa, ezali kosenga bato ya makasi. Tolobaki ete papa olingi bato bazala extraordinaire ezala bato ordinaire te. Papa oyo emonani foli na liboso ya miso ya bato, epai na yo ezali sagesse. Kokoma extraordinaire ezali kokoma na kapasité ya kodétecter sagesse ya yo nzambe et non sagesse ya bato. Et papa okoti na kati ya bana na yo po ete démarche lelo koka kosalama. Tolobi kaka kombo na ekumisama. Bokonzi na yo ekita na se ya ntango po ete bana ya bato bazwa kimia. Oyo ezali kotongisa biso papa yo yebi yango. Maladi ezali epai. Esi ezokotela na mboka nyonso papa ezali koatake bana na yo papa. Tolobi obikisa kaka bana na yo elembo po ete pasi wana ekende mosika na bango papa. Obikisa bato oyo nao bayebi yo te oyo batie eliki epai na yo papa. Bikisa bango nyonso papa. Tozongisi mokili na maboko na yo pamba te olobaki ete mokili mobimba epesameli yo. Yango na papa toyei liboso na yo papa. Oyebi oyo nyonso ezali kotongisa bomoi ya individuellement ya bana no nyonso nao bazali awa te. Ebi kotongisa na bango ezali nini papa. Papa pesa biso makasi. Bitumba ezali liboso na biso tokokolonga yango. Ba restriction nyonso ekosalama. Oyo bakokatela biso papa toyebi ete yo okopesa bisiko ezangi. Tokokufa nzala te. Tokozanga te papa yo okobongisela bana na yo papa. Pesa kaka kimia ya yo oyo umelaka à travers le monde kobanda na RDC na Congo Brazza na Congo Angola na Afrique Europe Amérique Asie pe Océanie papa pesa kimia na yo bomoko ya libote essence ndenge tozali kolela butu pe moi papa komisa yango réalité yango ekozala preuve ekozala appel ekozala signal po ete mabota na mabota basangana baya kokutana na yo papa Simoki Mbango kimia na ezala na biso lelo lobi pe libela na libela akoma na bino misato tata mwana pe molimo centre de ce Seigneur notre amen. Biso tolobi kombo na ye ekumisama pamba te bolingo na ye ezali munene. Tolobi miracle esalami kaka. Esalama tolobi kaka papa merci. Nalobaki na bana ya sondolo faut passer tolobaki mutu na vie na yazala na deux expériences. Na ya kitoko na ya mabe. C'est les deux expériences à vie na biso. Soko kutana na kama malamu expérience ya kitoko. Soko kutana na kama mabe expérience ya mabe. Expérience ya kitoko ya muntu elendi sa bondima na biso ndenge papa soe na lobi que papa lobi na ngake abuya kina kende batini ngai pa mususu vana na monifma ke oui alingi ngai pasa tini ngai neno. C'est tout. Mais expérience ya mabe ko sala ke na senga kili kambo eme papa na jua motena lelelaki mwanani mobali na nga kufa te mobali na nga kufi na leleki mwasi na ngai asala boye asali boye mwana na nga expérience ya mabe. Kasi dans les deux expériences tu éviter biso to na vision ya mokuse to mona akaka bisika to telemeli mais mutu amona ka musika ezali tata nzambe soka se projeter amoni musika ayebi que soka asali likambo wana na moment wana te plus tard ekomemela complication. Donc même expérience ya mabe ezali censé kokomisa biso makasi toloba merci papa Simoki Mbango merci tata nzambe na ndenge olekisinga na nzela oyo ezalaki mpona ete yangi komisanga makasi na ye ekoli nazwi expérience lobi ntango na kokutana na situation boye nakoyeba soki naloba nini epai na yo histoire ya nzambe ezali kokomama ekomamaka ndenge wana yo na ngai tozali baacteur yo na ngai baponi biso mpo ete tokoka kodevelope tokoka kotrave tozala makasi totikala ferme satana azali kozela biso ayebi ke tosangani lelo ayebi ke tosengi ayebi ke makambo elekanaki basalaki programme basalaki baplan ya ndenge na ndenge omoni nzambe ndenge abukaka bato nzambe alakisi makasi na ye yango tolobi merci
merci na tata nzambe, merci parce que ba expérience yango nem te kolisaka bato, ba expérience ba épreuve yango nem te pesaka biso makasi koleka, yango ekomisaka biso mayele koleka mpona kolakisa biso que Satan ata asali esengo courte joie eza ya mokuse ekosepela mokuse elobi ta nzambe alakisi kaka za mwana. On passe à autre chose. Likambo boleleli lelo, likambo boleleli lelo. Moi, je pense que je sais pas si vous vous rappelez, mais je suis là pour na kana mo banga te eloko kitoko ko milawana na kosi na lobaki bobanga na bino te eloko kitoko ko milawana tozali ko kende na boko mona eloko kitoko ko produire parce que bisika bazelelaki tata nzambe bakanisaki bazwi tata nzambe bo o basimbelaki eboye ntango achebo ya bimi biso tokobikilaka na likambo na sikonde vraiment chebandi nde sikoyo toyokani eloko tobandaki kozela ezalaki lelo na bino bobanga te na mikolo vous allez voir oyo tobandaki kozela yango lokola papa Sami accueilli lokola agneau sacrificiel tokomi na droit sikoyo ya koloba bon botyaki biso mpe toke sikoyo bitumba ya solo ebande sikoyo bozala makasi na mabondeli po ete oyo ya pasi oyo tokolonga yango ngai natuna ye motuna nalobi ntango mosusu meme aye kobikisa biso na bacoronavirus oyo eza komela biso epesaki bino kolela boleli bosambeli bonyongi sando akubi babandi kosanglota bazokoka su koyeba bidilu nga azalaki nanga kangese nga azelaki parce que nayebi parce que j'ai vu soki si tomoni toyebi déjà toprévenaki tobengi bobanga te kosamela bozala bino na kobanga te soyez rassuré bomiloba ete tata nzambe alingi biso akofaire traverser biso bavers pâturage même soki liwe eza kopusana akolekisa biso po ete tokende na kimia tokende bipai toyali kokende tozala na kobanga te tozala ferme na kati ya nini ya nzela tozali kolanda makasi kaka na mabondeli po ete mokili parce que bazali kozela mpe bino natunaki bino ngapi bolingi combien de personnes bakufa po ete mitema na bino ya kibomoto eyoka mawa tolingi combien de personnes bakufa nayoki awa balobi bakimangisi bazokufa te c'est faux 5 kimangisi bakufi na France 5 papa matombe ebisingai po basambelaka na biso te basambelaka na 3 mais baza bandeko na biso baza bakimangisi 5 bakufi misusu mpe baza na kati ya koma misusu baza na nini donc bango nyonso baza kolela mpona bazobenga papa mardu papa mosalisa biso baza kokufa moto yana no kimbangisa kokufa te c'est faux parce que bafaux kimbangisi bazali bongo bokodistingue vrai na ivrai ndenge nini parce que bafaux kimbangisi baza bana na biso te sina loba na bino likambo wana bavrai kimbangisi nde bana na biso bafaux kimbangisi c'est pas nos enfants toyebi bango te parce que satana pa yana bana naye na kati ya lingomba toyebisaki bino papa mfumolongo alobi na 81 ke satana alobi na kokota est-ce que bano bakotaki wana oyo nakozala choriste nakozala pasteur nakozala selo nakozala longo est-ce que baza kimbangisi wana baza bana ya satana donc so tata nzambe alongoli bana na satana wana na kati na biso ce n'est pas mon problème ngai problème na ngai eza kointeresse nge ezali bana ya pasi mokimbango oyo bazali na elembo omoni oyo bazalaki na elembo oyo tokotaki plateau tokendeki kolela tokendeki kosambela oyo mpe bana poto c'est vrai que bayaki na biso na plateau te mais na molimo ils étaient avec nous bana nyonso elembo bazalaki na plateau na biso na programme tosalaki bango wana bango nde nakokobetela bango tolo et pour le reste non ça ne nous regarde pas eya problème na biso te biso tokobunda po ete bana bilembo ya tata nzambe soki bato baza kokufa na Italie baza bana ya tata nzambe mission na biso ezali ya kolela mpona bango pasi wana elongo baza kokufa ba 800 ba 1000 par jour bibembe na États-Unis kutu balobaki ke biso toza makasi si tobongami tozela eloko wana ntango eloko yango ye 3 jours 5000 personnes bakufi peut-être donc mutu moko aza ya kobongama na eloko aza te bato mosusu batie elikia na bamaske bato mosusu batie elikia na bagant mutu mosusu batie elikia na nini ya tokopesa na lisusu mbote te mais eloko wana babengi ennemi aza kopona te ntango orespire okopesa mbote te orespire akoti misu kaka akoti par misu kaka soki ekutani kotaki na misu ezalaki na moto ekoti
bipai okende oyebi te mutu mpe soki aza nango akokoma mpe nalongi te kaa nango yo okomonaka mutu aza normal ta mutu azali ntya maladi okoyeba ndenge nini. Donc pasi kaka so babia non ale bato nyonso baconfine nde batie bino bakangi bino na ndako biloko ya kolia eza te. Donc soki nzala te mutu ebomi biso ntango okobima ezwi yo. Donc ekimelo ekozala te. Yango wana biso bana ya pasi mokili mbango mission ya biso ezali tosalisa mokili yango motuna tozali kozela tokufa combien po ete conscience na biso esala tomilobe non toza na mission moto azala na mission se préparaka po ete ako okokende soki soda aza okende na mission bapesi ye mission azwi monduki averifie ke masasi na ye ezali abongisi biloko na kolia abongisi teni na ye azwi wana moto ake mission. Yo soda bapesi okende mission ale obimika ndenge wana na mapapa na juna oke mission. Ça n'a pas de sens. Donc, il faut toujours avoir conscience d'abord que tu as la mission et que mission, on les a dit pendant que ça m'oublie. Toujours conscience et notamment tout on a se préparer pour être elonga et pour cause à la biso. Et si on a pu que vous allez être mon colo, bah tu vas courir bas. Bah colobete, bah kimbangiste, bah n'a pas de moment où bah bikisi mokili. On a fait bah viens pour quitter l'aéroport, bah tu vas courir bah eba. Mais pas n'importe où bah tu vas, oh bah ça y est pour bien là tu vas aller pour koufater. Bah on est bisikane bah courir bah eba. Où ça il s'abisso. Yo kolobaki bon na salelo libondi 10 personnes bakangane quand fumalo ngolobaki bakokanga yo po etolakisa bango nzambe parce que bayebi ke so eka bamoni nzambe babiki bisikana nde yo mosala na ekomi. Donc bana pasi moki mbango conscience ezala tolata conscience wana tobunda po ete mabondeli baprogramme azokisa to mabondeli tozala présent tobunda tosambela oyo ezali bitumba ya suka. C'est le dernier combat tozali ko bato mosusu balobi kutu oh c'est la fin du monde. La fin du monde, il fallait dans 2012, il y a un monde qui est ça masiko. En 2012, on a vu Bango la fin du monde, biso tolobi ko botama ya sika. Tolobi mokili ya sike bari. Vous avez vu? Est-ce que tokosaki? Ça se fait en marche. Et c'est moya rosale la nzambe ya wana. Et ça en marche mokili ya sike ezali ko se mettre en place. Bato baza perdu ba économie o bakanisa ba makasi ezali kokwea mokili ezali bouleversé biso atoza koyeba te mokili ezali akokufa ndenge balobi moitié ya monde plus de presque 3 milliards 500 millions baza bakangami na bandako bazokoko bima libanda te bazokoko mbala liboso na histoire humaine na histoire ya mokili kamwe sana et ça me rappelle année passée tolelaki na plateau ne na lobaki na ndeko musunga puis tant que le plateau tolelaki pour la makambi bale tolelaki pour la réconciliation et tout de bozoeba tolelaki réconciliation tolelaki pour na ni virus na leko boma biso année passée tolelaki kombo na mote tolelaki papa bana mtu baza kukufa papa mabo salisa mbo shikungunya oh zika oh ni baso yeba koloba te mtazo pesa explication te. Pendant 5 mois, de mois de mai jusqu'au mois de septembre, même l'église, Tokoufeli, va te belé. Banamike, Bamikolo, Mingi, Bakoufi, Pérodouan. Tolélé laki, ni Kambouana, Biso Tolélaki, Moki, Nabise, Lélaki, Manda Kounyo, Sezaki, Namatana. Bamanda Kounyo, Sezaki, Namatana. Mais Lélo, Mokili, Mobimba, Ezali Kolela. Et tu as Kolela, t'es comme Gama. Ça vous rappelle rien, Nzembo, Mokoté, Lingomé, le Barabon. Sans mitano, vous avez la sans mitano, vous avez. C'est comme au Kilim, vous avez 5 mois, vous avez. Comment vous avez les années? Bah, il n'y a pas si moi qui m'ont tous en aïe. Dès que vous avez la mission, on n'a pas se faire Banzembo. Comment que Banzembo, c'est tout un enseignement, c'est toute une science. Ezali, bah, message à vous tout fait mouiller. Oh, bah, t'attends, n'a pas allé qu'au pesa. Pour être tué, baby, pas une, tu allé qu'au kende. Tu vas positionner, tu allé. Tu vas à la carte maïelle. Tozala mayeli eloko balingaki te oyo tozali kosala bana nzambe basangani basambeli yango na mesure ya liboso bakangaki bapeki bato bosambela lisusu te bosangana lisusu te bosambela lisusu te mesure ya liboso pour vous empêcher boloba liloba nzambe ayoka comme ça likambo ebekwa kokoma meta nzambe na mawa na ye alobi aza au-delà ya lieu ya prière tokenda na nkamba te me toza na nkamba tout le temps tolobaki nkamba elongwa eya na kati na biso. Donc, au Lukin Kambo Koutia. Donc, Nelmo peut bisika nous allons le samedi dans un bail. Pendant que ceux qui ça, tu regardes juste qu'on l'embête. L'État doit avoir ma mesure. C'est important que vous faites la matin, vous la mesure, vous allez cause.
ba mesure bazali kozwa ba bino bosukula maboko balobi botia gel ya désinfectant balobi bo garder distance bo éviter ba collade bo ba rassemblement minene nyonso wana bazali kopesa ezali pour protéger les uns les autres biso bana pasi moki mbango tolobi na bino exécute bosala ndenge leta akateli bino sinon te bokoefraye bandeko mosusu banobeta toloke biso ekozwa biso te ezali wana ezali sous sagesse te bobandi kolivre tata nzambe batekaka sekla nzambe te na mongonga toyokani ya bino bokolata bagambo bosukula maboko soki babio apartir ya bondosote na lokolo ya gauche mpona bozwa maladi te bosote bato nyonso bamonake boza ndenge moko na bango toyokani c'est très important comme nazali koloba barègle nyonso bakobima bolanda confinement o babi ke bobima te bokangama na ndako toyebi ke bato papa tokovivre ndenge nini nabi na bino boza bana ya mpasi moki mbango estce na désert bana ezele bakufaki nzala bongo zobangani ndeke alonaka bongo aliaka ndenge azwa ndenge nini ne vous inquiétez pas botya mabondeli bolelela likambo oyo ta nzambe akosala akobongisela biso de façon que ngai na yo tokufa te toyokani donc bokorespecte bamesure oyo bapesi bamesure d'hygiène bosala yango ndenge bapeseli bino bobanga na bino te le reste bino mosala oyo biso opesi bino ezali bolela kaka bosambela bolela mpona bandeko oyo baza na oyo bazoriske bazwa maladi wana bolela mpona bato baza na poto bolela mpona bato baza kokufa na amérike na asie ntina océanie bolela mpona bango ta nzambe alongola biso kwa mopepe wana mwana okinoki po ete banyokoma mingi te toza na esprit ya revanche te awa tokufi combien awa na bamaladi nyonso eyelaki biso na oyo babwakelaki biso mpona tokufa combien de morts des millions de morts awa combien kasi biso tokokozongisa mabe na mabe te tokosambela po ete bandeko na biso kuna poto bango mpe bakoka kozwa kimia mokili mobimba ezwa kimia parce que ekomi responsabilité ya ngai na yo mosala na biso ya mwana so tosali yango te bafute na biso ndenge nini donc tobunda po ete tata nzambe asepela na biso apesama mazangi mpe totelema avec fierté toloba ete oui oyo lingomba ya molimo yango tozali na yango nyonso ekosalama différemment na ndenge mokili ezali kokendela tozali différent parce que toza baélu ta nzambe aponi yo na ngai aponi biso to accomplir aponi biso tambusa mokili boyokela yango soni te tozali différent bato mosusu bakokoloba balobi makambo oyo bangombo bapaster bakomi kumamoni namoni paster moko te azwi mikro alobi na longwe na bafonction na ngai bino omoni yango c'est ça la différence kibonzambe na kibomoto papa sami kibonzambe le reste ya bato baza bato yango wana différence fondamentale donc tosengi na bino bana ya pasi moki mbango toperdre yango de vue te makasi na mabondeli tata nzambe na mawa na ye akoka kosalisa biso apesa biso mazangi biso alongola biso mopepa mabe bana ne nyonso ya bilembo tokoya na piège wana te triage ezali kosalama tokoya na piège wana te kasi tozala kotelema biso tokozala bainfirmier tokozala badocteur tokozala baauxiliaire na bahôpitaux biso tokozala yango mpona mokili mobimba ezali konyokama toyokani tokosalisa bango kaka na mabondeli te kozala kisi oyo tokopesa bango mabondeli ekozala barespirateur mabondeli ekozala baprotection mabondeli kaka yango nini tekopesa biso réponse na makambo nyonso tosoki bongo na komba tata mwana mpe ya molimo mosantu amen oyo babengaka mundimi ou bien chrétien azali nani